Bandeko, mbote, mbote bisika nyonso bozali, bozolanda nga na bandako na bino. Napesi bino mbote mingi. Kimia eza na bino ntango yiso. Makambo nyonso ya malamu oyo boza nango mposa, Nzambe alola asala bino. Bandeko na ye, mpo tosolola lisolo oyo ezali ekweli biso na communauté. Ndenge ezalaka kaka, nayaka kopesa bino mayele na oyo boyebaki te, nafongola bino mpo bozala miso, ezala miso ga. Ndenge nalobaka nga, ndeko na bino toujours nani, Simon Poso Nzeta Moselu Kata Kiri Ngunduka Kamion Monene Tembe esili. Yango wana nayeli bino lisolo mpo tosolola na bino, topartage ngai na bino. Bandeko, lisolo oyo ezali euti na mboka oyo ya Corbeil, euti na communauté, na département ya biso na Corbeil kuna. Lisolo yango nde nakopesa bino yango, bandeko. Ndeko moko ya mwasi azalaki na mobali. Après azalaki na nini, azalaki na mobali, aboti na mibali mibale, neti ke mobali ya liboso baboti, libala ekufi, ya mibale libala ekufi, aboti bana mibale. Biso, nga mpe nayebi te na bana mibale, est ce que mobali kam bamibali yango nyonso bango moto bazalaki na faute? Nga na bino mpe toyebi te. Est ce que ye moto azalaki na faute? Toyebi te, parce que ye kaka toye komona kaka ke ye aza na mibali nyonso mabala ekufa. Wana eza kaka sikoyo tokoyeba nani moto wana kaka, mpo basambisaka motu moko te, basambisaka bato mibale. Tokoyeba nani aboyaki te, parce que bamibali wana nyonso mibale baza mpe na, toyebi te so bango baza mabe to mwasi mpe aza mabe, toyebi te. Mwasi mpe aki osala vie, bamibali wana mpe baki osala bavie na bango, masolo mpe ezokende, makambo mpe ezokende kitoko, bien. Mwana mwasi na sikoyo avandaka na nani, petite sœur na ye, mais na mama na bango mpe azali awa, bavandaka na petit frère na ye mpe azali awa, bavandaka esika moko na ndako mwa monene kuna na Corbeil. Après moment, makambo ntango ekomi okende, azongini wana, bakomi kobima na ye mpe ndenge ezalaka kaki abi atenga lokwa nazwi kuwa boye, fo naluka mobali oyo akoya kobalanga mbala oyo. Mobali yango efaza mobali moko exemplaire nde kaka ezalaka. Aye kokutana na ndeko na biso moko ya mobali. Mwana ndeko na biso ya mobali mpe motu moko ya logique. Bamibali mpe bazalaka, soki alobi ka a, akoteka a, e ezalaka susu te, eti mokolo ye moko akolinga. Bakomi mpe, atuni yo ndenge nini, madame, ote obala te, nabota, abota te, abombeli mobali kabota bana mibale, ayebisi mobali te ke abota, akundi makambo oyo nabota na nga te, naya na nga kanga moko. Abia bon, oza na nga moko, abi ngai mpe nano mpe naboti te, na bakoluka mwasi moko boye tokoki kosala ne vie, foyer na biso, tokende na ye ti liboso tututu, na sens wana. Abia problème eza te, ngai nabota na ngai te, naza na nga ka ngai moko, navanda na ngai, tala kaka. Abi problème eza te, tovanda kasi totala ndenge ye makambo ezokende. Bakomi kovivre wana papapa. Mama ye mwana mwasi na mbala moko okende koyebisa mobali wana aza vierge. Tala degré, mama, omoni lokuta efutaka te. Ayebisi mobali wana ke ye aza vierge. Mama, tokende otenga ndenge naza bo, nayebi mibali te. Avant mpo bala ngai, avant tobalana, avant omona nga nzoto, il faut tosangana nzoto, il faut bala nga. Mobali mpe azoyoka, mama, mobali mpe azoyoka ni kaka nde balobaka ti azoyoka mpe te, aza sous ordre mwasi loko asa olingi obi mobali. Mibali obi biso, mibali oyo balataka manete boye, mama, toka na makambo ebele. Soki alataka manete oyo ezalaka ya kilo wana, oyo ezalaka lokola myopie wana, emonanaka bien te, emonanaka bato. Omona motu moko, mais ozomona bato misato oyo ya ndenge ndenge, bachange couleur seki balunettes wana, aza na double vision. Myopie na hypermyopie, aza na myopie na hypermyopie. Soki ezalaki strabisme, na ngai na comprendre, mais eza hypermyopie, na myopie. Bato oyo azalaka mungaka makambo azoloba boye, eza ya baminga te, tosote wana na sens wana. Bandeko, babandi continuer, oh, ayebisi mobali wana aza vierge. Mobali mpe andimi. Nzoka mpa na bango kuna, kopo wana eza ya nani? Mama na bango na ye. Ayebisi mama: "Mama, nazwi mobali moko boyeboye." Mama na bango ayebisi mama, nayebisi mobali wana. Mama abibomba kaka. Omoni bino bamama misusu nde botiaka bana na erreur. Bamama misusu, bandeko na ngai basi, bamama na bino misusu moto bazotia bino na baerreur. Mama mosusu azali ko, omoni bamama oyo bachacho wana bo, bamama mosusu omoni okasi azalaka judoka, soki mpe azalaka soki karate. Bamama na batikala mwana bayanke moko ya kala, ya ntango ya bania baedingu wana, bamama ya kala wana oyo babanda kolanda bambunda, baligemo na nzela. Bamama wana banda kobina na baligemo, baza bamama moko barata mwa makambo moko boko, baboya kopesa bana batoli ya malamu. Yo kokoloba na mwana mbala moko te, yo mpo ndimi yango na facilité. Mpo nini kosala buzoba boye ko? Mama, okondima biloko ya bongo mpo na nini? Bomba mpe secret. Yo mama mobimba mpe bongo bomba secret. Tala likambo ya ndenge oyo, tekele bumba mboka eyindi. Abombi secret, abokoyebisa ye bomba bomba, oyokaka bomba esaa nini bomba mwana na nga kende mokakoso, mokakoso ya buzoba ya fwati oyo kende kobwakela mwana na nini wana, mwana naza vierge. Makambo mpe nde mpe ezalaka mobali mpe azoya wana mona kaka mama mwasi ake ebala moko kokatisa mabele ko mabele ezongi lokola ya mwana moke ko mama oyo mabele ya baesthetique wana ko mama eyebanaka ke ndenge eninganaka te wana ezoyebanaka oyo angabi nzambe mwana mobali akwei na ekipe moko vraimen bazoganye 100 azo nayebi te soki awutaki aza moto ya mokili ti lelo na comprendre, nazo comprendre mwana mobali wana soki aza mpe moto ya mokili, soki ayaki kaka na koya oyeba kodistingue te oyo aza mobimba nani mama emonanaka kaka boye. En tout cas moto na moto aza na degré na ye nde amonelaka makambo ya toloba koboni bandeko. Love mobali na nyonso azo bazosala nyonso azosala kaka omoniki eloko mosusu ke nyonso azosala makambo nyonso vraiment mobali mpe aye kopesa, aye kosala prédot te, basali prédot wana etikali sikoyo bakóma na niveau ya libala. Akendaka mpe alambi soki mobali alinga asibi te ndenge nayebisaki yo kaka soki obali ngai makambo nyonso okomona, me sikoyo tokoki kosimba na nzoto te. Mobali ezosukika mabanzi, ezosukika na motema, mobali bazoyoka kaka te parce que mobali soki akoma okongisa mbongo mwa mbangu mbangu, amoni vraiment mwasi ne ndenge alingi mingi mpo abala ye, makambo nyonso esila. Love ebandi okende nango mpe problème moko ezokende te, bolingo mpe azoyane mpe kuna. Siko petite sœur na ye, leki ya mwasi na ye, leki ya mwasi ya fille wana ayebaki te ke ye ayebisaka ye ke mobali wana aza, ayebisaki mobali wana ke ye aza vierge. Ye siko ayebisaki omoni bana wana bazalaka na bana petite sœur na nga, apama bango kuna, akabela ye mama oyo babo kabelela. Oyo oyoka ko lala lulala yango oyo, lala lulala yango oyo Dide Bolafa na Londres, lala lulala. Tala makambo ndenge ekwei mama somo balokende. Oh, oyo bongo siko tokosala ndenge nini? Oyo boye ndenge nini? Makambo mobali mpe azokwangisaka obika bambongo na biso ya bapasi oyo mama vraiment okangi mpe mama bazosombela mpe bilamba na boki bokilo na ngai mokakoswa bokende liboso nzoko ozolia mwana bato se na se. Bamama oyo akopolokopola na batambuta lombi, tala bamama wana baboya kokola, oboye na kopesa toli epai ya mwana na mpo na nini olandi basentiment. Lelo soki bana misusu bazotula eza bakozi na bino mpe bamama. Oyebi kopesa makambo koéduquer mwana te. Yo oyebi ke mwana na bota okende kobomoloba mwana aza vierge na ndenge nini? Elongi nini nga namoneka aza vierge? Oyo moto elongi nyonso omonaki abinaka na ntanga baetisomba, azalaki badanseuse baetisomba, moto akala te. Bato bandoko mela bamasanga, bato baja muskete wana elongi wana bilongi akala elongo kasi mama na biso. Yo so binga mwana wana aza mwasi, mwana so wana aza vierge, eza mawa. Mama wana aza moto alelo te. Bato ya kala baperiode ya banani wana, bamama Mobutu, bamama Kasavubu. Yo ozobenga mwana mwasi wana aza moto alelo. Oh, vierge yango mpe ebeba nango mponi kotia mundu ndeko amoni bamiso mpe baza na bango baka na bango bulu yeke mibali mosusu, mibali ya malilo babengaka ma chambre froide ekosa malila. Mobali wa okomona tala bilembo te, anayebi te mosusu mabele yango nde bakomona eza mais yo ozomona mabele ebusaka te, mabele motu so azotambela nini oyo eninganaka te, ekeba yango eza esthétique etelema. Tala degré nde basali yo mama mbala moko wana bavandi ye love kilau, love kilau. Oh, bazokontinue bango mpe ka bolingo pampampa ekomaki sikoyo bapembeni neti ekoma pembeni ya bamariage te tututu. Mwana mwasi ana sikoyo nzoka ndeka bato tokenda kosolola solola abi bandika makali tala nga vraiment mobali oyo ndenge azosala makambo nyonso mpa na nga vraiment bi nga nayebisaki naza vierge. Yoka mpe biso bato asongisongi na bato topesaka toli, oyebi moto okende kotuna te, moto nyonso mama akosepela na bonheur na yo te. Nde toza na mboko napesaka bino toli, tala nani okobetela ye lisolo. Mama mutu nyonso babetelaki lisolo na yo nanu, tala nanu, opese ye, observe ye, tout là ça compte parce que soki ozaka na facilité abanda koloba mama okokufa lokola nani soso ya lupango, moto aboma ya yebana te parce que moto nyonso akanaka ye, akufaka kaka boye. Oya kokufa liwa kokolo soki mpe akufela kaka boye, batika kaka etikala kaka kankokolo, toyebela ndenge akufela te mpo na bamakambo ya boye. Mama makambo love ake. Akeyebisa camarade: "Mama, camarade, nga ndenge nazawa, nakobombela yo te." Omonika biso nde bato tobetaka basango sango na tansango. "Mama, ngai nga naza na livre, nasala siko mobali oyo nayebisaki nga naza vierge, mais nga tala." Camarade: "E, oyebisaki bongo bongo, soki osala ndenge abi nde naza, balakisi nga bakisa bokoko ya banini na Château Rouge, nasomba, nasala boye." Bamama oyo bawenzi wana nde bamama bilakisa, ye moko asalaka ngo te, azolinga alakisa. Il faut ozala moto ya mayele ti bozokola kaka na banzoto, mpo ye moko asali yango te, mpo azonga mwana moke atie osala mpo na ye. Mama azoluka nde lare na ye, yo nde moto esopi yo. Mama somba biloko, mama mwana mwasi ana mpe abi e ya solo, abi esalaka, abi mama mwana mama na binanga nameka namona. Akamati wana, mama ndeko nanga asombi abi akei wana: "Mama, kende baboko na wenzi, bandeko nanga, somba tangawisi, somba mondongo, somba kumpidie, somba nini oyo nzeta moselu." Nkombo ya ngai ya émission ya nzeta moselu, atie na nzeta moselu, nzeta moselu, mais ekoka to na matrice te. Atie na nzeta moselu, asombi soki na nini oyo na nini, bapilipili ya mike wana ko bazinguzi ntende wana ya bazombo wana, pilipili wana mama oyo etunaka eloko moko te. Mama asali bamélange, batangawisi, banini, atuta tuke. Bandeko nde mpe bavai na bango na ndako awa, atuti, atuti nyonso, atuti tuti tuti mala moko. Mama baka kuna na nini na Dubai, abaki na Dubai mpo azonga mwana moke. Babaki na ifo kolala, mama pilipili wana ya monoko kutu ezoswa bongo, kuna ekoswa yo ndenge nini? Ya monoko kaka ezoswa bongo, kuna ekoswa yo ndenge? Claudine Eyale, la femme de valeur, Adili Makusu, yaya na ngai na Swede, yoka somo ya likambo ya bandeko na bino ya basi. Mama, makambo ebandi, makambo babilala nango. Mama tangawusi, soki omesana nango te, otia so na mondongo, otia na bakumpidi, otia susu na banini na bamondongo na kati, otia so na kupidi na nzeta moselu. Mama, olingo ningisa, olingo kata bibala libumu nini? Bandeko baka kuna na Dubai, yo wa lala nango, bango mpe bazotala bango te, feka na ndako bamonaka kuna bandi kolala komoningana, ekomoswa mame po azonga jeune fille te, aza vierge. Oh, na mbala moko pa bafandaka, bamonaka eloko moko eleki na porte, mutakala bo wa bango te bo. Oh, ndenge ekoma kaka ya mosusu, moto akwei, ndenge ezalaka ndoki ye mutakala, ndenge ezalaka kaka nde akoti bo muta. Oh, bango batala so, bamonaki elili te, ndenge tobomi bamwi bomona so mwinda epeli pa, motu moko akesi mutaka, mama nakufi. O bana mibali mpe batala bo moye, bana mibali bakota, bima bana basi bakoti yayani: "Mama nakufi, mama, mama na mama okufi na nini? Ya eloko nini yango meli?" Mama na bango akomi: "Mama, mwana nga loko azobala." Nde ekomaka kaka oloba bilobela: "Mwana nga loko azobala, bato oyo nyonso baninga babebisa, ekosimba te. Nga nayebi Nzambe." Oyebi Nzambe te, parce soki oyebaki Nzambe, mbele osungaki mwana na yo. Mama mwana mwasi wana ye na biso ni mutakala, mama kale soki esimba ndenge nini, soutien te. Sikoyo mabele wana ya kopala emonani. Mama, bandeko na basi ya mibali bate: "Mama, sekwa bana Francika, mama si bovanda nano, mama, mama nakokufe moto kuna." Moto nini? Unanga pelisi yo moto, bapelisi yo moto na nani? Moto te, bazomona mpe alimeti te, bazomona moto na moto. Mama, kuna moto, moto na nini? Mwana mama otieni, mama botielanga eloko malili na vandi. Baye kozwa ya ndeko na mosali: "Mama, lokola nanu toluka tata nani, tobenga pompier mpo toya kobe mama naokufa." Bazwi sikoyo base mo ndenge base ezalaka te, bazwi baglace, batie na nini na mai, pio mama avandi na kati wana mpo na momatanima wana mpo na babenga pompier. Mama makolo likolo kuna, vandela te, pepa mopepe nini nini. "Mama, nga na kokufe." Oh, bandeki misu bazuka: "Mama, bino bozosenga baglace batiaka na kati ya basi wana nini? Mama, bino bozela kaka wana." Mama moto: "Mama, nakokufe motene." Ye osali nini sikoyo? Leki na yaya na bando: "Mama, nga nakokufa bi yaya, nga nayebi te." Mama okosinga, mama akosi yo na nini? O te, mama, mama akosinga ye, mama akosinga ye, mama akosinga, mama akosi yo na nini? Mama akosinga ye, mama akosinga, nasala bo nzoka. Oh, yaya nde mama akosi. O mama alobaki na ngai, mama motu, mama nazoyebisi, mama moto akosaki ngai, ngai naza nanga vierge te, nakosaki mobali na ngai aza vierge, ngai nabaki bakongo bo, nabaki banini, batanga uti na he leki na biya. Eloko nini yango oyo nakosi? Eloko nini yango yayo olingi omema ngambo boye? Eloko nini yango ye ekoko kosa mama mpo nini kosala biloko ya boye mbala moko pamba bi te? Ifo kabo, ifo babenga nini, pompier. Baye kobenga pompier, ekozwa ye, ekei. Mobali wana babombeli esika balingi koyebisa nanu te. Pampapapapa, ntango basali ye batraite babine ndenge eza, ifo baévacue biloko mosusu etouchaki na batrompe na matrice. Moto wana eko moto akuna encore, moto akuna ezwi ye vraiment encore. So mpo tongolaka, alobaka kala nyonso te, esali esali ria ya ninganinga. Mama, natali nga ntango balakisi nga kaka mwana mwasi yango. Bandeko, mama obi bana basi aza elongo lokola mama na biso batakala bataria. Ngani mwana mwasi ngani mwana mwasi akoki kozala vierge? Ntango na baye mwana mobali wana aye kotuna mwana mwasi wana, aye na ndako te, babi o te, grande sœur azalaki malade bobo ti. Mama bongo te, okoki koloba likambo bongo te. Abi te, abi beau frère, eza nde likambo boye boye boye, grande sœur asalaki bwa nini bo. Oyebi ke grande sœur abota? Abi te, ye ayebisenga abotaki te ti lelo, ayebisangaki aza vierge. Bana abi abota, asala mibali mibale. Mama na bango aye mabe, mpo na nini oyebisi mama na kayo ya boye? Tokobombela ye, est ce que ye aza vierge? Mama, bandeko, na tali elonga fiongo ya vierge, eh? Bilongo lokola bamama na biso nde esi bakolikoli wana. Mwana mwasi azala vierge? Moto abina, atia molangi na moto, azobina, azobina bamutu ya kala wana. Bato babina na ntango ya bakisomba, moto atekela balumumba pigeon, moto akala na makambo nyonso, akomi mpe kotambola lokola mwa bajeune fille, bafille ya vierge. Moto asayeba makambo nyonso, elongo nyonso omona mpe elongo, elongo esi esala vie kala, eleka baétape nyonso ya monde ya moki. Moto akota, afutela bandako ebele ebele bongo, akenda na bagarantie yo, akima bato na bagarantie yo. Ozoloba mwana mwasi wana aza mwana moke, mwana kokosa mpe ngabi. Papa, yo mpe lisusu na bamaneti, bamaneti oyo eza ya double, azalaki na hypermétropie ya double vision. Ngabi makambo nyonso ekoma touche touche. Yo bozoba boye ndenge nini? Bandeko, nde toza boye. Mwana mwasi wana aza mako sérieusement malade, sérieusement grave grave d'hôpital. Nayebi te soki suite ekozala, naoya kopesa bino, bandeko. Mpo na lelo, na suki wana, bozala bien.